Boyei bolamu o litangi lya basango bikomami o nzela ya lokasa. Tokofungola yango elongo na mbongwana ya makanisi eye ekweli bana ba biso batomboki tobengi ba mobondo. Engebene na lokasa Tempete des tropiques, batomboki baye balingi kokitisa bibundeli bya bango, mandoki, batolotolo mpe bisusu. Sango yango nde ntoma moyangeli mambi ma bokengi mpe bobateli bandelo ba ekolo amemaki o likita lya bayi mbulamatari liye ye moko tata mokonzi wa ekolo atambwisaki mokolo mwa mitano mwa poso eleki. O boso bwa wusu wusu boye bozali kosila te o lingomba lya tata mokonzi wa ekolo, udps, tata kalaka wa lokumu wa yango, ye mwana mboka Augustin Kabuya, alobi ete moto azali sima na yango ezali mosusu te obe Paul Kagame wa ekolo Rwanda lokomi la manchette. Na bolayi mpo ya Augustin Kabuya, Paul Kagame azali kolala te mikolo miye zambi alingi komona Felix Tshisekedi kotika bokonzi ya ekolo rdc yambo ete ye kuna atika naino. Likambo lya moyibi mwa misolo mya botongi mabulu ya mayi mpe mwinda, lokasa la Le Potentiel loyebisi biso ete mwana mboka Nicolas Kazadi ayebi na ye eloko te. Maloba maye mazali nde maye tata Jules Alingete Keys ayebisaki nkumu wa yambo wa ekolo o boso bwa ye moko Nicolas Kazadi. Masolo ma bazuzi mpo ya komema mbongwana o mambi ma bosembo ekolo Congo demokratiki. Nkumu Jean-Lucien Bussa Tongba abeti sete na mpo etali ntina ya bosembo o mambi ma botambwisi ba kompani ba leta lokomi lokasa la Prosperite. Tosuki awa, kimia mpe esengo o bandako ba bino.